Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matono mingi, esengo pesa etondi biso mpenza okati ya mitema ya kozala lisusu liboso ya ba etando na bino mokolo mwa lelo bo momesano na nzela ya emission esika wapi toyaka bongo kozwa lisusu bososoli, bwana mpe mayele ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi mpe topesi bino mpenza bambote, bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso bozwami, bino baye bolandaka biso awa na kati ya République démocratique ya Congo, bino baye bokolandaka biso na eteni ya mfoi, bino baye bokolandaka biso na eteni ya Angola. Totombeli na bino banso bolandi malamu ya manaka na biso mokolo mwa lelo. Tika tosimba babuku na bikomeli na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu ya mwambe, sanza ya mwambe, eleko na biso ya misato, mobu 133, kolanda bongo manaka na biso baindo oyo wapi ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo jeudi le 14 avril 2022. Bandeko balandi ya Vam Television, solo tolobaka na bino ete manaka na biso baindo na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya mibale ezalaka mokolo ya nkenge, mokolo ya misato ezalaka mokolo ya nsona, mpe mokolo ya minei ezalaka bongo mokolo ya nkando. Lokola lelo tozali bongo nkando, elimboli ete tozali bongo na mokolo ya suka na kati ya manaka na biso baindo oyo wapi ebendi mpe suka ya bopemi ya mibale to mpe bongo ya deuxième semaine na kati ya huitième mois na biso, kolanda bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko ya baindo. Nde ebalani bongo kaka na kati ya eleko yango ya misato oyo tozali koloba ntango nyonso, kopesa toli na bino bandi ya Vam Television ete eleko ye ya misato ezali bongo eleko ya kintombo, eleko ye bamvula ekonokaka mpenza makasi mpe mwa mingi. Nde na yango toyei kosenga na bino mpona kokebela makama ekomela biso te na biteni tozali, tokoka bongo kozwa baprécaution ekosunga biso mpo ete makama ekoma te. Na lolenge bamvula ezali konoka, toluka bamoyen nini ya kokanalize bongo bamai na biteni oyo tovandi mpona kokima kaka bongo makama ekoka bongo kokomela biso te. Bandeko balandi ya Vam Television, tosukaka biso na bino wana te, tokoyaka lisusu na esengo nyonso mpenza mpona kotombela bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na bisika ye bozwami. Na esengo nyonso totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, pamba te lelo ezali bongo mokolo na bino. Nde na bino mpe lisusu baya kosepela ete totombela bino bambotama elamu na Vam Television. Tolobaka yango ete ntango nyonso manaka na bino ekomelaka biso avant 48 heures po tokoka bongo kolekisa yango na lolenge mpenza elongobani. Lisusu bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bino banso balandi ya Vam Television. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama. Mpo na yo, mpo na yo. Solo, bandeko balandi ya Vom Télévision, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi, biso na bino tokomi bongo na suka ya manaka na biso mokolo mwa lelo. Kasi yambo tokabwana bomomesano, tokozongaka mpona epai ya Nkumu Ngala kotala nini iye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozwaka moko ya liteya. Tolanda elema oyo na bokebi. Biso na bino tokutani na nsima na yo. Te, atako ndenge balobi te a Yezu amataki, ake likolo, ake kovanda na droite ya Tata, nyonso wana na kati ya complot ya mindele. Eza bosembo te, eza lokuta. Tata, mama, bapreuve ezali oyo tokoki kodémontrer yango, mais toza kosenga bososoli ezala na bayindo, parce que soki lelo balobi tokokende likolo, biso asupposer ke tondima un jour mokolo enlèvement ekoya, tokokende. Mais soki tokei biso likolo, mabele oyo ekotikala na nani? Parce que mabele oyo, Tata Nzambe asalaki yango mpo na baoyo baza na mosuni. Bongo biso tokotika yango, tokei likolo, etikali na banyama. Contradiction na loi ya création. Soki Yesu akoya suspendu na mapata ndenge tozali kokanisa, eza erreur na bokanisi. Ntango ayaki mbala liboso, balobi awutaki na likolo mpa Tata Nzambe. Mayelaki na nzela nini? Ya kobotama te? Azongelaki na nzela nini? Ya liwa te? Yo oyelaki na nzela nini? Ya kobotama te? Okozongela na nzela nini? Ya liwa te? Yango loi ya création. Yango loi ya création. Ignorance elongwa na kati na biso. Toye na mokili, tomarquer temps, moto na moto na don na ye acréer. Lelo tozali na éveil patriotique, toza kolobela Congo na biso. Tata, mama, na kati ya bacomplot ya mindele, lelo tozali na régime ya président Kabila. Mingi na kati na biso, so toke na bacité, tokoka ah voilà, pasi vraiment eye makasi, ebongi kaka président anégocier na mindele. Pasi eleki biso mpenza, moyen kaka te. Biso tokolongwa na pasi mokolo nini? Totiaki elikya lokola ye 3 ans tokobonga, mais sika toza kobonga te. Tata, mama, tokobonga ndenge nini soki yo nano olamuki te? Yambo tobonga, yo longwa nanu na pongi, mpo ete pasi ebandi lelo na régime ya président Kabila te. Pasi ewuti kala, banda tozwa indépendance tozalaka kaka na pasi. Guerre, sécession, désordre, bakotiseli biso yango avant indépendance mpe après indépendance. Tata, mama, désordre oyo. Matondo mingi na bino, bandeko balandi ya Vam Télévision. Totondi bongo botondi na Nkumu Ngala kolela bongo mosala iye bazali bongo kosala. Solo, tolobaka na bino ntango nyonso ete maemanso tokotielaka bino na kati ya Vam Télévision, etando ya bonsomi ya baindo, ya bolamusi baindo na pongi, ezalaka nde na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi na kati ya kozala na bino ya mokolo na mokolo. Nde ntango toali kolanda, toluka kobimisaka ya motuya oyo tosimbi na mai tolandi, ekumba bongo lisusu bososoli bwana mpe mayele na kati ya bomoi na biso. Tozongisa matondo ya mingi, ya mingi, ya mingi na nesongi ya nzela Mfumu Kusunki ya Monzana Pana na Ngola, mpo ete na nzela na bango esika wapi biso tozwi lisusu boyebi, bwania ya kotelema liboso ya baetando na bino, kotalisa mai oyo toli bokati na kotalisa. Molobeli mpe mokobi misala ya Mfumu Kimbangu, molakisi nzela ya baindu. Mpona nini te na banengo akelaki yo? Mpona nini te na bangangonzi ya Mfumu Kimbangu, babundeli ya bonsomi ya baindu? Bosepelaki na biso kokomela bino liboso ya baetando na bino. Tozongisa matondo ya mingi na tata Kwaku ya Kalau Maisha kuna na nsima ya kamera, elongo na tata Mbala Ma Ntiadila, basungaki biso mpo tokomela bino na bonzenga nyonso mpenza liboso ya baetando na bino. Mpe na eteni ya montage, toyaki na Nkumu Ngala 9 Lumière. Totondi botondi na bino banso balandi ya Vam Télévision, mpe matondo mingi na équipe technique ya Vam Télévision. Totombeli na bino nkandu elamu kati ya mabota. Biso na bino tokutani lisusu mokolo. lobi na kati ya manaka na biso. Kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka bon koyingela okati ya mabota na bino. Botikala malamu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.